Site na bino ya bana mboka, bolanda yango malamu. Eyambaka baartiste ya gout, eyambaka baartiste ya malamu, eyambaka baartiste ya Poto, bana Londres, bana monde entier, Paris, donc partout monde entier. Naomi Abiba la grande taille, la petite, donc la petite en Puma quoi. Donc ba vie nanga bino mo boyebi ka ba vie nanga ye moko en Puma. Naomi Abiba aye na ndenge donc ngam na banda lisolo ya Puma. Oyo aboya asali mokili na ye moko. Donc lisolo ya Puma ebande pa na nga. Donc Naomi Abiba la grande taille, donc ya copier te, donc oyo babi te que non que non, bon ya pirate oyo vraiment ya vrai nzamba Puma ye Naomi Abiba la grande taille. Donc ne t'a fait pas, donc ndeza boye ah toi na 2018, 2018 masolo eza tokos. Donc na ndenge ba GT masolo eza tongo na 2017 oh na full oh excellent. Et puis na ligne na mona ligne nanga mututu mpanzi. Donc Puma ye donc oh na ya loba mingi eza te. Ya loba mingi eza te la petite ngo yeyo. Oh banda lisola Puma donc yeyo na site na bino bo bolingaka bosaka bosaka abonné toujours na elengi ya Afrika. Donc bo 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 bangelo monte bo trouver ba monstre eza elengi. Ah na moni vie nanga vie. Bonsoir. Bonsoir. Vie olekanga boye nde. Oti boye ouais. Te nautaki morgue parce que naza na matanga nayi kokufela koko koko na nga matanga eza na Delvaux na avenue Cheval côté ya Okapi avenue Cheval. Ok, ça tombe Cheval bien. 40, ouais. D'accord, ça tombe bien parce que tout le monde qui tout le monde qui mama matanga na yo na site internet, tout le monde na na ba Facebook déjà va publier mama ya matanga na yo. Je sais pas, okopesa ba tout programme ba na poto ba otala yo programme matanga, ma nyonso tokuta na wapi et tout ça. Bon. Poto ya. Matanga eza na commune ya Ngaliema na Delvaux, na Mbinza Delvaux. Programme parce que bazozela ba bandeko na nga baza na poto, famille eza monene, mosusu baza na Belgique, mosusu ba France, ba Allemagne, ba Londres, ba États-Unis. Famille faut koma pour que bapesa programme. Mais akoko akufaki, akufaki mokolo ya lelo. Ok, mes condoléances. Merci beaucoup. Bana poto, donc leader, leader, ba leader ye yo. Donc bino mo boyebi. Vieux de vie akufeli, patorifi, donc tolela po na ye akufeli akoko, koko akufi, donc tolela, tolela, tolela po tala kaka matanga eza, eza fête te, eza donc on peut invitation te quoi po ya matanga mais tolela po na vieux, bon vieux. Nasepeli, nasepeli vraiment, nasepeli. Ala moni yanfu, yanfu combattant de la presse. Vieux nanga combattant de la presse donc. Ah. Condoléances vraiment. Vieux akufeli donc. Souci fort. Nalukaki vieux vraiment, nayokaki tout le monde na ba réseaux sociaux. Tokufeli okoko na pe koko na biso. C'est ça. Donc tokabola mawa na bato oyo bazolela. Mes condoléances vraiment. Eza makambo elaka bato, eza nzela na biso to. Merci na bandeko nyonso baotala pe biso, bazo présenter ba condoléances, ba Trésor Ngando, ba John Tumba, ba maman na biso Sheda Ntambwe, maman Nicole Nikas, bato baza ebele, bazo benga même ba autorité ya Kinshasa, bazo benga benga donc en tout cas basenga Nazali tuka kuna na ndenge ya palais, nabima na moni yo donc carré. Et fana na ba sincère pena condoléances na nga pa na yo parce que oza vie na nga ya kati. Sœur na nga, sœur na nga, sœur na nga Mireille la japonaise au petite na yo donc to lela nzela moko na patueri film koko na bango akufi Mireille la japonaise. Oh, Patrick. Yo moyebi. Boss. Ah toi. Ouais, ouais. Oh. Ouais, oh. Bonsoir. Oh petite sœur Bobby, petite sœur propre la Puma. La Puma. Mutasala la Puma bon. Ye yo mtabana ngo lisolo. Mais na comprendre tu sais na nazaki ya banini na na staff na stade. Ah. De France, mais Monica Botemi na Pacho RFI. Viens to solo la vie, to solo la vie maman matanga. Quand on a bango akufi, on a moni pe par exemple na moni ko a le ka vie na bengi vie, vie ebsinga maman matanga ko on a bango akufi, yango to solo la vie moi muke na profiter pe ça tombe bien. Vie to solo la pesa programme matanga mais programme matanga et absinga soki e komi prête to ba bimisa jour accord matin a ebisa biso mais place ba okuta place matanga ezali to biso mo to bika ba genre nde to sala rati bana poto. Ouais, nga na otoka nouvelle wana siko na zali na Stade de France pona ko ba koli moko lisi salaire atindaki mama Bonheur en Autriche. Voilà. Et puis na moni on na Facebook ba komi Pacho RFI éprouvé koko na kufaki donc état que boss ya Banca TV état que le moi le coordonnateur na za una posta na mona ye parce que za triste donc talaka 2018 mais to to zwa koko ya Pacho RFI ya kufi en tout cas esali biso pasi parce que toza en cœur toyebi ke tout wana jour ebima ba programme tout tozala wana mais yo na moni yo na kamwe ba nini pembeni kaka toyeko pointe site oyo. Mama eh, elengi yango nde yango eh, Afrika, Afrika te. Ah, Afrika elengi. Donc faut mona kaka ke non. Nesa boye nayebi ke basere wana mikolo bamikolo wana. Et là-bas, là-bas, au Puma, là-bas. Donc mon 2018 oh, donc mingi oloba eza te là-bas Puma nde makambo. Donc tosala mosala, mosala nde mosala, toyemaka te ke nyonso mpe nde mosala nde mosala basere oyo na somi te place no te là-bas. Mais so conseil nga na opesa, omoni biso ba double Rolex oyo towana ba expérience na mosala oyo, omoni bato bamvutaka kaka bato, eza bato lelo petit te, tomona mpenza ke okoti masolo yango, toyebi ke site oyo deja eza ya ye moko, babi soda makasi Mike Lokamba. Donc napesi ye no bameilleur vœux na ye. En tout cas, faut cadrer bano bien. Ntango namonaki oyo, namonaki susu le combattant de la presse Yams. Donc le combattant de la presse ye alataka basengla Coca Cola. Donc Coca Cola eza Dolce Gabbana, faut bayeba mpo makambo eza balisi salai ba Odin Production, faut bayeba makambo. Mais conseil na opesa yo, omoni lelo monde okoti, il faut ozala calme. Nde nalobaka na banka na eloko moko boye: il y a vivant et devient, c'est le décès a tracé chacun de nous. Et puis ma crainte, c'est comme l'homme empêché. Voilà le moment revenu que la vérité ne peut être. Moi, mosala ndongo koti, ke bana bandoki baza, makasi, diable baza. Eza na bapetit misusu baluka mabala bazwa te, baya na basite. Mais yo soki conseil na opesa na moko, oza mwasi kitoko, mema mosala au calme, polémique te, sala baactualité na yo, luka bainformation na basource ya bien, okomona ekofuta, parce que yo oyebi kaka. Mais naoremercie bato oyo tu baosoutenir ngai, naopesa mbote epai ya David Mushinda, nabosani te, et puis ve nanga Odem Production ya Willi Musheni koda mboka. Somo. Et puis naoyebisa déjà vie ke okoti deya makambo Mambo yo na vie fo asololaka. Asolola makasi. Donc merci beaucoup. Donc nayebi ke Mike Lokamba, courage, nayebi ke site oyo ekosimba parce que oza na makambo. Donc merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci monde entier, bana poto, bana monde entier. Donc, na sepeli makasi, bino mo bomoni ndenge mamango ekende. Donc, vous fait vraiment pas sherifi aza mpona mutu nyonso, bobenga ye, bopesa ye bames condoléances nde mambo ezalaka. Koko aza koko na biso nyonso, tokotika boye te. Donc tosoutenir ye, tozala wana bana poto, mwa appel WhatsApp ka nde boyebi baje nde ezalaka quand même. Donc merci beaucoup. Excuse, nabosani, oyoki eve nanga moko boye, naza na bato nanga moko boye wana banini, Fafa Longa ag babi ye azalaka na papa chéri. Puis nabosani te Ari Modogo, dollar canadien, fo bwakaka ye Ari Modogo, dollar canadien, mpo ye akataka te. Puis na masa na nga babi Eric Lapape na Los Angeles carré. Donc fo bwakaka bato wana, Ari Modogo azangaka te. Ah, et puis ezanga na te. Mama Lisi Mama Salai. Lisi, Mama Lisi Salai. Na Autriche. Mama Mobutu Lisi Abasi. Salai na Autriche. Au moins là yo Puma. Ok, d'accord, merci, merci beaucoup. Napesi merci na ye moko, ye moko cordon, donc mokonzi ya bakonzi oh là-bas mosu aza te, ye moko Mike Lokamba. Donc mosu aza te petite na yo. Merci beaucoup na ndenge Afrika nde makambo, Afrika nde makambo, Afrika nde makambo. Donc nalobi yango trois fois: Afrika, Afrika, Afrika elengi nde makambo. Donc mutu mosusu nde eza boye. Donc rien à dire, rien à dire, Afrika nde makambo. Mireille la japonaise, oh petite, oh Afrika elengi. Donc so mo petite na oh petite na na Afrika elengi, elengi ezopesa partout, elengi nde elengi. Donc je dis encore merci, vraiment merci, merci Elvis Yanfou, merci beaucoup, merci, merci na bato nyonso, bana poto, bana monde entier, je dis merci, merci vraiment, merci au Norme Biba la grande taille, merci, merci beaucoup, babisous ebele, toza wana mpona bino bitala na mwa moke yango yo Norme Biba la grande taille. Naoloba bino baya bose respectaka te, oyo botiaka banino te. Norme Biba yo la grande taille là-bas. Donc botika nzela katikati ya leka. Donc moto aloba aza te. 2018 mambo mo 2018 o mambo eye na Afrika elengi, mambo eza mo na Afrika o mambo eza. Donc bino te eloba yango ata ye afa alobi ya biso tosabulo bino na masanga bomela biso nde mosala, biso nde mosala, mosala nde vi na biso. Donc tolanda te ke nyonso mpe mosala nde mosala. Bino bomela, bolangwa, bino botia bakwiti banini, biso nde mosala. Donc bolala na bino, bino bino bolala, biso tolamuka, tolamuka, tobanda mosala. Donc ya oloba eza te, ninga oloba eza te. Yango wana je dis encore merci, merci vraiment. Bosoutenir ye, bosoutenir. Donc ah, moto ya bato Mike Kamba, moto ya bato, bosoutenir, bosoutenir ye. Pachu, Pachu RFI aza moto ya bato, bosoutenir ye. Et en plus caméra na biso eroya. ti jour ya matanga ebima, caméra na biso ekoya, ekoya, ekoyeba ndenge akofilme. Donc ezwa image, ezwa makambo nyonso wana po to bomona. Donc esa bien. Donc Richard, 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 donc so bomoni lelo boye, ye mo asala, ye mo moyebi nde azwa baimage yango kano, yo mo oyebi kaka ntina bapuma. Donc dégâts, Richard, Richard, cameraman na swag, cameraman moko propre, ya mayele, intelligent. Donc batika yo. Donc je dis encore merci, vraiment merci na bato nyonso. Bon, bye. Mouah. Afrika Elengi TV, site na bino ya bana mboka, bolanda yango malamu. Eyambaka baartiste ya gout, eyambaka baartiste malamu, eyambaka baartiste.